oyo babengaka mundimi ou bien chrétien azali nani? Ndenge tosi toyibili yango ete muntu oyo azwaki batisimu. Batisimu yango ezalaka na ntina nini? Banda na bobandeli biso tobengami bakretien pamba te banda ntango oyo wani ezalaki kopesa batisimu eyokomaka na te na nkolo yesu mpe azwaki batisimu. nakolobaka na bino yango yesu akomaki chrétien, mwana nzambe akomaki chrétien na yibi na kati na mokili mobimba. Bele bato misato babutamaka na masumu te, bato misato nasi nalobilaka bino yango me baoyo bazalaki te bakutunaka se banani wana. Adamu nzambe akamati mabele na kati na mabele ye ayingili, donc azalaka na ye mutu na lisumu te. Mama Eve azali le panzi ya Adamu. Adamu ndenge abutamaka na ye na masumu te. Mama Eve azalaki na lisumu te. Yesu mwana nzambe abutamaka na lisumu te kasi ye kuzwa batisimu. Mais c'est quoi? Mfate balungula ye loko nini? Ata na ba mama biso tolobi ete tozali ba chrétien. Ngai na lobi ngai nazali kimbangi c'est 100%. D'accord. Moninga katolika kuluba ngai mpe nazali catholique 100%. Très bien. Moninga ngai protestant kuluba pe ngai mpe nazali protestant 100%. D'accord. Wana nyonso tu ezali kwa ndikambote. Kasi mutu oyo azwi nani batisimu te na yo mutu ozwi batisimu. Différence nini ekuku kolakisi ete solo yo ozali monimi. Nzambe pwana kobongisa mutu tata Adame ngai na boyi nde ozala enemi na ngai nzete wana kolia te bakweyaki. Nzambe amonaki ete mpasi ezalaki na kati na mokili bato balinga kotosa ye lisusu te. Ale abomi bato ebele na mai. Nzambe amoni ete moyi lisusu te. Nzambe ale atumbi Sodome na Gomora moyen kaka te te kokufa na mwana nzambe. Banda tangu wana periode wana ekumaka ndenge mususu. Lelo ngai na yo tozali bandimi. Elembo nini oyo kulakisa ete tozali bandimi? Soko tozalaka bakimbangi c'est 100%. Moïse azwi mibeko na mont Sinaï. Mibeko wana poate mutu atambola convenablement en harmonie na ye moko nzambe. Ekasi ti lelo moyi kaka te. Yo na ngai lelo tala pasi ezali ya solo ndenge tozali kotambolaka malgré tozali bakimbangi c'est 100%, ou bien catholique 100%, ou bien protestant 100%, ou bien orthodoxe, etc. Mais ce que vous allez gagner, vous allez de côté. Bon, qu'est-ce que nini oyo laksi na moninga oyo ajui nanu batisi mute. Ce que tala no comportement na yo eza na yongo
distingue te ebeta ba kusenga me yo mpani yo kundima nzambe te keda kujwa batisimo akuluba me comment yo mutojui batisimo bijalili na yo na o yangai bokese de bozalite mutu wana kubongwa nzila wana limpasi wana ekuya na yo mutu luba kede ozali chrétien catholique kimbangiste protestant etc. On lui était ozali kimbangiste 100%. Mais conduite na yo yangwana kwa ngulutiri mutu wana kubusa na te makila ma mutu wana makutanga mana na mutu na yo. Donc vous chrétiens ozali na responsabilité moko kusekana na yango te. Mpamba te tozalaka vraiment injuste vis-à-vis du prochain oyo andimi na nzambe te. Les scandales oyo tokopesaka na batu wana yango wana ne kusala biso pasi totambola na mibeko mpenza ya solo ndenge batangelaka biso yango tongo pokwa toujours mibeko tozala na misala tokolonga na biso kaka balinga te biso tokolonga pamba te nzambe na biso azali liboso bobanga te bamama bobanga te bapapa notre victoire est certaine pamba te solo ekubongwana ka lukuta te elukuta pe ekubongwana ka solo te satana kuzala nzambe te nzambe pe kuzala satana te wana ezali deux chemins qui ne se rencontrent jamais banzila mibale wana ekukutanaka te solo na lukuta ekuzala kanzila moko tout droit ekukana même soko combien de milliards de kilomètres kenda na yo banzila wana ekukutana te yango wana totambola na solo tolakisa ete tozali bandimi meme soko mokili muyini biso kubanga te yango ekomeli makati na mokanda matata nzambe ezalaka esengo mingi meme soko batu nyonso tu bakamati makambo na bango ya bosoto oyo osalelaka yango te baya koloba ete yo osalaka yango na kati na motima na yo oyibi yango nde osalaka yango te kubanga na yo te pamba te yo ozali na eloko wana bazali koanvie mpo tolungola yango tobanga te nzambe tata nkoli yezu eli mosantu bolingo na bango ezali monene tozala bato na bolingo tozala bato na mibeko tozala bato na misala mpo te tolonga esika wana na komona tata mwana mpe eli mosantu